Poboma na kokanga yuna masinga na pelisi moto na katikati ya aveni na kati ya iglizi teme na katikati ya aveni bisika nyoso fa na lobina ispuri ya ma ka kenda Elvis. Elvis kima kuna ozonga. Kima. Elvis kima mbango. Kima. Oh, muto ya zalaki ya liboma. Kala. Kima Elvis. Kima mbango. Aboy masinga. Aboy masinga. Muto ya ya kokanga masinga. Hey. Kwa matina kwa Elvis. Yeah. D'autres vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Bande kona eba zwaka mai ya kuna kopo bacheli kolo ya television. Soki azongi asai la gango ya mukolo wana isika ateka ka abadeo muna wawa komplikasyon na koteka koteke bande kotambo la te tanga ka zongi vene nga zonga kana kuti bande wabito maito bande, papa bande kosambela ya ngoyo tochela kiyo azwepe mayo wana kesika koteka tango azwima ya bandiko sopa isika ateka ka wana na miniti moke biloko nyoso esili et comme vous n'avez pas de bazala qui wana n'a pas de quoi bien oh bisous pour la poste photo ça n'est ni toi qu'on participe qu'on a oh bien comme à terre mettez la yesson beaucoup ma cambo sali n'en est qu'on a bisous moi n'a sali 5 jours n'a comment n'a hôpital ya bobi la n'a qu'en kokolo azo la moukate azo le bat koutou baso le baké moi n'a si akoufi déjà moi si koufi là moukolo a souka ya campagne ça qui dimanche passé moi na moi aye aou alors dit akota ki na service ya makila oyo papa asala kiao tango asui makila wana akenango ebi si ba docteur bo abi papa na yebi nzamba papa ou bien oyo le ki kisi ko bino boko pesa mwana so makila oyo bo bendango na serengi bo tupa mwana nanga et côté tina mikuwa akolamuka basi docteur basu makila wana alobi baboya kinan si mabasu ba bendango na sereng ba tupi mwana dimanche lendi na tongo mwana lamuki o elonga te ah mayaka kolela te mama non kokolo bati une émotion à casse pour la moine. La baby que c'est moi, la gueule. Qui est 5 jours. Voilà ma bouche à côté. À le bas côté. N'a pas de espoir. N'a école à la fin des heures. Vé, n'a pas d'univers à papa. N'a pas de césaire. Abinanga, n'a pas de service à ma killa. Ce qui m'a aidé, yaka. Son voisin était, il y a bien à 23h. Nathalie, n'a bien qu'en bas 23h, il a été. N'a kende, n'a ce qui m'a aidé mon con hôpital. N'a y awa. N'a sali service à ma killa. N'a ce ma killa. N'a kende à mon hôpital. N'a bon dieu docteur, n'a bi pardon. Ben d'être n'a serrango pisae, aboye. Abi n'a mon abi loka pomba pomba. N'a bi papa pardon, yo kilangai mawa. Sa y sa mwana nangai.
Papa m'a dit mon sereng, ma kilo la sereng. Ma petit moine, na kena kola nanda ku dimanche. Lundi na tango na okuta moana na balongole na koma. Maman zo témoigné ma kamouzambe a salelie na campagne outiko salama. Alléluia. Da témoignage à campagne bandi. Maman lobini na 7 jours on yo so ya campagne ya pacte. Mais azalaki na problème ko bana ko senge panzamba salela ye. Ezaki ba problème ibale. Ya mobali na ye pe ya mwana na ye. Ya mobali na ye nzamba sali ya mwana pa sali. Mobali na ye azali ko sala musala moko kaya kipokte. Ya tinate ya pokte. Donc il va vivre ka bongo. Mais tala nzamba ko sana sima ya campagne oyo nzamba ye ko fungola porte moko mobali na kutani na mutu moko ayabisa biki no nga na zana na ngola na ye ko somba biloko anazolinga na mema yo tokene nayo ozala ko sala pembe na nga musala badiama yali boswangwa na o miracle te betela ta Yesu baboko makasi ya mibale abungisa ki mwana na ye pendant 6 mois et si ka kenda ye banagate ye pe bande kometungisa mwana akufa mwana zana brazo ba za wapi après kaka campagne dimanche téléphone eleli mwana ye ko benga ba biki botungisa te nazali et si ka nazali za bien kala mingi te to koyeba komona na bino ya mwana nzambe asalelie mama ayiko komisa oyo bikamwa te bete la Yesu maboko a bien eza solo papa eza ndegeni bana nzambe haleluya. Nga nazali grand Thomas na pona ndimayo il faut ezala pena ke o convaincre ngai et puis pe ni faut na vérifier na landa kabino tango nyoso na télévision na mona ki eleka ki tango moko papa abandaki ko prêcher asala ki mikaba moko boye mama ebisinga bi ah il faut que ni na église ngai na ke na église ko sani na ke ni l'église te la pasteur va comment va pasteur à Bescro. Wana nazo bisa bino vérité. Loba yango. Vérité. Mama lobito kende ngala lobité. Poto zana ekare na mama lelo 3 ans tozo botate. Na lobi na okene église ité mais pas pasteur va pas comme Bescro na okene té. Ça c'est vrai. Na zaka toma. Mais kolomoko na uti na fiki kozonga na ngai na landi enseignement ya papa na butu ba vie sala bika mwana abi. Na moi na lokola pa melinga na télévision. Abi yo olingo changer chaîne pona nini aussi bitela pona nini pona nini. Ngabi oh. Mais ba website ngai wo isa ngai tenga. Bana nzambe haleluya. E konsala lelo na butu eh. Chauffage. Na azimai na tieli kola télévision. Abandi ko enseigner ngai pe pongio wo. Mama la musinga abi la muka la muka. Tome la mai obo yo melanda mungapena melanda mama melinda ngapena melinda ngabi ah lo pamba na toke pena discussion bani ngabi ah pa pasteur alokuta kuta wa kisikaka me bana na nzambe koya awa na yelo kola miracle na yaki na programme église te na kwa kipe koya pe te na yebi pe awa te tala ekumbinga na yaki kozwa papier na ye ko kusala mukanda moko na victoire tala ndenge nzambe akumbinga na ligina mata mutuka e boy abi ozo kende wapi kende église ngana bani ko tala oh, wapi na tuni mutu moko wapi nde église ya per parlement céleste ba ifsinga ba musu ba yebi te ngai bona kuluka kaka na koyeba ti na ye boeti na ye na komi ba ndenge na zwa ka avenue du Charpentier. Moi si, moi si. Maman, maman. Si ma komela mai. Maman, si ma komela mai, ndenge toza koloba awa, maman, azana zemi, ezolanda 4 mois et demi. Zamba pambolai. Tobetele maboko sa. Merci. Yes. Zamba amulisha ko a convaincre. Hallelujah. Bisika nzamba za. Na yo kite bisika nzamba za. Maman lobi, azaki na mbongo ne mogo boye. Izaki azoluka mutuka moko ata ya occasion atambola ya sika atambola kanango alobi mbongo na kosomba ngo mutuka ya occasion te mutuka na kosombe fwe za lakaka ya sika parce que papa yebisaka biso mikolo nyoso ke toza ba millionnaire a comprendre te aso kende kutu même pas koluka mutuka azoleka neka na victoire comme par hasard akoti na kati ya taxi abandio beta ka li solo abete la chauffeur nena abo esu na zumu tuka mwa sika siko kaa na sombi yangu mbala moko a comprente chauffeur na bi mama mutuka sike zali
tokende na yokaka sikoyo tokende tala bisika mutukeza mama lobi tokomi na chauffeur wana destination changer tangu tokomi bisika mutuka tokuti pe batu balingi pe basomba mutuka wana mais à comprendre te kolo mutuka ambala moko a pointer ya lobi mutuka na ngana otekela onka mamoyo azui mama ngole kamboye mama lobi mbongo apesi esa kutu ya kokoka na mutuka wana te yango wana ye kotato la nzamba mukisa oya pesi ya mutuka ah beta maboko na mololo maloba mosakoli nyosa loba gesala ganini. Nazo se souvenir même maintenant en décembre, le 31 décembre, papa zo sa la profession na oti kolobawa. Na ndako na yo na vie a mwana nyo sa parlement liwe kokota. Mama zo témoigné makambo belen nzamba salelie akendaka koteka biloko na frontière ya Angola na RDC. Bato bakenda ka balufu kuna. Sikotango bazo kende bakomi kotomoko boye liste ya basalela ki bango oya laisser passer. Et comme déjà bah ta 10 personnes c'est quoi déjà bah tu kota ki bakengo yetango azo na biloko ne déjà les comme tour na ye bah ba avancer soda wana moko atelemelie oyo gole ka te pesa carte a confixer carte na ye bah comme on discuter ne ya vanda ta ka soda soda wana azo azana ki na photo ya apôtre alléluia apimisi photo wana abande ko intercéder azo sambe la vibrer na prière bala moko kuna soda wana téléphone sonné. Tant téléphone est sonné, il n'y a pas matisco prière. Tant soda na sisko solaka na téléphone boy, aoki kaka nguya moko elata ebi place utite. Azumba la moko maloba ya autorité. Awando gangi la soda ana. Pesa na nanga sko soda monika soda koti mabo malili. Soda batu ya ngola kuna makoti malili ye moko. Ai mama zwa kalti na okende. Mama ke. Tant ba ke kuna we nguya e simba ye. Mwana nkosi azaka nkosi. Kuna bimi baraka mugisha kuna na Angola. Abanda kote ya te ya te ina bato baka kote kabangole wana babime pasero yotangu nakendaka ekdese na landaka ye pesa nga adres pesa nga adres e batu baziba adres aiko zonga na nzela sata na sepela kite aleluya tangazo ya baiko sala aksidana mutuka mutuke baluka bapineno solikolo menzamba sala kingolo lokola ya zaki na mutuka wana mutu moko akufa kite ye moko pe akufa kite yango kokumi sanzamba baraka mugisha o miracle te petela bisika nzamba za mama zota tola alobi ndeko na ye azalaki na zemi zemi wana eke di mwa ezo mwana zo bimate abi oso totali yango boye e koma 12 mwa pamba lokwa mwa mwasi wana kale le fe suka aye kota awa na campagne tangu papa so déclaré ki ata otiki mutu aza na situation ya mabe na ndako mutu wana zo bika mwana mwasi wa bik reket na ngala ziko sambila kaka pona ndiko na nga wana ke pasi ya kobote ya zeme kenda ka di mwa te nef mwa mwasi ya boti oya ye komo kende di mwa isa di kambu nini peba douleur tangu wa bondeli alobi kobi makaka na kilt azo zonga ake kokuta ndeko na ye na salle d'accouchement azo sanza mwana oyo longa te abetela Yesu poko pona makamboyo zambe asaleli mama miracle na nzela ya mai loba mai alobi ayaki awa asalaki ofrande ya mai azwi mai kaka ndenge papa bondela pona yango azongi nango meyazwaki mai wana na bit moko aza na zemi mezema depe banda etungisa kai ayuka akapas ayuka akapas pase sila kati ameli bakisi ndenge nyoso pase sila te metango azika mai wana zongi nango na ndaku albondeli pona mai yango ache fire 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 trois fois petanga meli mai abi depa mela mai wana libumu esala ka sou pasite pe koma ki ngonga moka zo ka sou ba mouvement mwana te pou ayoka ka ndenge mwana ningana ka metanga melika mai amona komela mwana mbala moko aningana ka talibum o bika mwate asuki sikolo babi na oya muke wa zaika maladi maladi me depa salele na mai mwana ya bela ka soute yango eko kumisa nzambe ya parlement celeste pete la nzambe wala maboko makasi mama zota tola lobi mwana ya mwana na ye maladi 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 ayeba kate maladi wana euta mwana ngwa zane kana mwa pamba
Si comme Kolomoko, papa, Isaki kana kati a sala bikamo. Papa pek apesa ka ba invitation. Avant campagne, alors soit invitation kende nango au kende ko kabole la batu. Mama kenda ki akaboli ndambu mwa ndambu etikali akena ngonda kwa lobi ndambu na ukabola lobi tango akomi na ndako bavandika na salon mwana ye amemi mwana wana ya kobela ba comprendre te mwana nzoka si akauki nzoto ekomi malili directement mwana kufi mama lobi na zana experience tonka na simbi mwana na maboko na senti ke mwana yo asia kufi deja. Maman a confirmé que moi na zala ki penza ya ko kufa. Si ko e komi ba me mamwa. C'est solo maman. Papa tango na simbi e boye na yo ki. Confirmé. Azala ki ya ko kufa. OK, continue expliquer. Moi na zala ki penza ya ko kufa. Tango maman simbi moi na babi ba me mamwa na morgue, maman lo dit te. Zambe na biso na ba kufi ba se kwaka. Mwana ya mwana na nga akokufa te. Maman su ya lobi na kosala lokola mwasi wana. Mwa na sala lokola mwasi wa Bible. Mwana na kufaki. Metangu batuni alobaki nyoso eza malamu. Ngape na maman lobi langage na nga na soloba. Zambe nyoso eza malamu. Liwe eza kena ndako na nga. Ake na chambre. Abandi ko sambe la pona mwana. Maman lobi boy. Asambe lindenge nyoso mwana ola mukate. Mama lobi nzambe soko ki singa sonya wa ba yozo amwana ba kene morgue nga sina yebisi ba tuna salon ke zamba mugisha seku saka koyo ki sanga soni te mama lobi na sala ndenge nini alobi ayoke loko na kati ne soloba zo invitation wana photo photo tang mama zo invitation sa na photo a papa akoti si yango awana ye moka loba ha voilà. Invitation mama papa tang on a zo invitation na lobi non. Maman Claire a été à Gibiso Marda Lobby, Tobanga Kasito Lengate. Mwana Mwasinanga. Tobanga Kasito Lengate. Molima Kolenge ye. Na lingina loba na mwana nga abite nokia paso la libu mulikola mwana na episka boti na cesarienne. Nga na koloba te. Na koye bisa. Na zui kaka mwana, na zui kaka invitation. Na koti si na kati na lobi na che pema ya mwana ndenge lia. Chaka kangisa kinzoto na mwana. Mwano tue foto nanga. Na zui ya papa na kangisi pema. Ya invitation. Ya invitation. Invitation na koti si na kati na kangi mwana boe na pele linzambe na yo papa tina yo kakaka mwana gangi ye moko na lobi na kombo na Yesu mwana oya zalaki ya kukufa ya de mwa asekwi mapoko wane lingi koloba ata oyo kimeozo ndimate beta maboko ya likolo na milolo ya kondima Yesu ya palemba celeste asekwi sagabaku yes. Oye kufa na mwana wa za wapi? Azana ndako puisque azana de moi za bébé kaka mukebo e. Azana ndako. Azana mama na. Amen. Okay, wana de resurrection. Mama ayeko témoigné alobi na kati ya campagne ayaki na mwana na ye azaki na problème ya mutu. E bandagi neti kaka malaria, neti malaria te ba kino hôpital ezo simba te, ba oba kere na telema, ba ke bazui ba soigno so mwana zo bika te. Donc soka bandi bitumba ko beta ye na mama na papa na nda ku mutu mali boma. Me ayaki na mwana awa na katika ya kampani awa, so i kampani sili ya kokota shodier na butu e ya zolo baboye, mama zo temwane na munoko na bi mwana komi kalme mutu zongi normal yango iko komi sanzaba bara. Azalaki liboma azalaki na mwana liboma liboma penza papa po na zui penza na makofi mokwa kosakana te na papa na ye penza ko beta ye ko bete makazi ezala munganga oyo azalaki kozongise mai akangiye basingala makolo mususu azongise bolokola kuluna abandi ko trete ye me tangu nde ko mususu aya lobina nga kokende kala telema eza liboma nga lobite na okende liboma te me ero koma kiao na mukuse tangu na komi awa obandi priere tobandi tokoti kuna na na chambre ya chauffement liboma eza ezate liboma ezate azaya moko na kisha akenda ka mboka kosomba ba makala na bakoni so a comprendre te chauffeur o ya mema kayé akana 207 moko munene ayi sabi mama na okelo mo ebisingala te kelo mutu kana ngao yeko maya yoyo mo kenda akako somba oyaka. Maman lobi, papa,
Ote kamutu kwa kombien. Abina o pesanga 2500 dollars. Oso a 207 euros. Mama bi papa. Oso salabaje. Tosolo ba makambwa solo. Chauffeur a lobi pesanga yi 2500. Maman lobi eza 207 ya mounene. Eza ba o te le kakao. Eza ba o eza ka double wana. Bat nini? Oh wana. Yango wana de mama solo. Sikoyo alobi asaki na mbongo wa kokate. Me alobi nzamba mukisha. Papa tango wate. Barabino comme sous-soubo qu'on soit on a pas valeur aux osengati moins cher maman l'obi n'a qu'à la 1500 chauffeur on a l'obi y'a qu'à la 1500 wana. Mais au tikali na nyongo nanga ya 700 mais n'engo zawana na kangi mutukate na pesio mutuka obanda déjà ko sala nango betata maboko obanda déjà ko sala et si lito maman l'obi t'en papa wana na yebiye. Ce que c'est né, c'est un gars. Mbongo a liboso moutouka en ezo sal. Na koli ata 50 francs. Na bemiango na etonga. Papa pambolanga. Po moutouka nanga. Ekende liboso sal. Yango mama simbi. Tiawa. Eta maboko na molole. Na pamboli moutouka wana. Na komba Jésus. Es ekufa kufa kate. Ebenda miracle man. Mutu akokukasala na mutu kana ya ibi ya kufa. Akoti na kampani azoka bazolo ba mirakomani azo komprende te mirakomani wezanini. Mbala moko alobite mirakomani wana nga pefo na monango. Papa bandiko bondela. Tango azo bondela yoka papa lo babwe mirakomani wana okozo wango tanto din manyer, tanto din otre. Papa lobi ekomi suka sanza. A quelle banque qu'on soit salaire naïe? Koko mana banque? Ata la boue, na place ba pese salaire ya moi moko, bazo pese salaire ya deux mois. Ah, le ba mena bien quoi? Alobi a comprendre te a ena bordero na ye yango. Alobi salaire naïe, eza ka ya moi moko. Eza solo papa. Eza solo papa. Na témoigné yango na ba kite, zambe ya mugisha zanzambe, oya sala la katla. O ne papi ya banque. Oui. Ya mira komandi papa. Mbongo se place salini. Est-ce que koko mona ngona kamera? Hein? Ngana za mutu ya ma pref. O montage o nini yangoyo. Est-ce que toyebani papa? Papa nazo solande nayo. Concentré. Toyebani. Micro? Toyebani. Te papa, toyebani te. Tokutana. Te. Nante. Menazela matea kaka. Boye, Angela Matea papa. Mbonge koti konti na yo. E koti double. Double. Double papa. Yes! Come on! Biloko wana nde na zotinda na konti na yo, eh? Mambongo miracle kota na konti na yo. Nabakisi ekoma 10 fois. Na komba Jésus. Timote? Yes. Nine zakuna. Aye. Azalaki na ndeko na ye moko ya mwasi abali aza na matadi ndeko wana atade bakomi kutu na probleme na bazwi probleme kutu na mobali na ye pona problema kobota metangu bake na munga nga tala bino mwasi ozali mwasi ndaza na bamiome ya minene na foba opi siko bakomi koluka mbongo abengi bango a na kishasa pesi bango message ke foba opere ngai operasyon za munene foba sunga ngai ya zwi reketi wana ayaka wapa ema ayoki papa zo babike mutu nyoso azana dimi yaka na dimi mutu nyoso azana dimi akopesa dimi ba probleme nyoso azana ngonza mba wakota me yesi jene za leka ya ndeko na yoana maeko comprendre te tangwa telima kina dimi na ye papa bondele azongi tanga zongi bazeli amona ka ya yana zo benga bike a tokenda ki so contre ba docteur ba tele ba bike miomba ngweza na ngote mwa eto opero ezate yango ayo kumisa nzambe ya baraka mogeshi mwana ya yana yi Azaiko sukola na douche a partir la douche kuna boka muto a gangi a kwei kao azolo bate azoningana te so na famille wa babike ya sambela na parlement céleste ba yebi pe makambo eleka ao ba bite biso to ani mewa prophète na bango wana te toke luka ka mwana na ye wana ye moko aya atala likambo ba ke ko zoyer ye tango ayi akei abandi abia bandi okanisa makambo papa lo ba mafuto na chaka likoona bine zaka ya pambati
Koko makomi asu mwana wana abandiko bonde la pona ye. Tango aso bonde la pona ye. Wana zakao. Azakao. Mwana kenza zolo bate. Akufa mi baba. Alo baba soit aopema. Aopema me ko mi baba ko ko lobate akenda ko sukwana kikoso akwei. Mm-hmm. Mi papa mwa kanginga kingo alinga bomangai. Bongo ako ka sikolo bate vani no hospital. Ba ko zwanga babi ayo mama leke osambe na kakuna. Yo wapi? Ba ko zwanga. Kusika makambe zala. Yo osambe na kota potre mugisha. Yako ko ta makambe ko mi bisolo hospital to ko kangote. Ngape na teko ndima. Nga nzamba papa mugisha nzamba papa potre baraka kotika ngai te kokisa nga sonyi te na keka na zumai matoyo se mai to sake za ya tre necessaire o na sambela ka papa o sambela ka papa na zumai na komi ni hospital ah ye bisa vaze yo pele lo zwa mai ya aha ba unga nga batuni nga yo nani nga lo binga mama leki na ye wo ko sala nini nga bina ye ko sala sa mwana wo oh, mais c'est toi qui cana, et toi, mon gosse, wakana, eh? Bah, soko kate. Eh? Bah, zui moana, bah, pesi moana, moana. Eh? Ah, ben, zui, n'a l'obi moana. Moana, n'a kopo la potre mugisha baraka, ozo, bi kaka. Ya, yes, tu na zui mai, maman, n'a kopeli, n'a courage, formula, n'a komba, Jésus-Christ. Ya Nazareth. Yeah. Okay, na, continue. Nzamba sali atana kati ya ignorance nzamba sali. Nzamba sali na zuma ina sopeli na musu na melise. Eh batuni e mwana oeki ndeye nini? Alobika mayonga na meli, ebunani na papa na akwesa inga na kikoso. Atuka nzambe. Mwana komi koloba. Akomi koloba. Atalamuki. Ngapi na komi koloba. Pote maraka. Nzambe pote kisha l'hôpital na kende boma be na zo ngabo na zo bonde la kaka nzambe kotika ngaite oh. Afave potre baraka siko mwana za wapi mwana komi bia zana nda kwa komo loba ah betele yesu mapoko oui alobi ais abandai ko sambela quelque part mais abayana sambela kane sute mais a comprendre pete ndenge ni a se trouver na parlement céleste pour makambi bana osimbate abi mokola mani anyatika makolo au akutane pe na service a makila azui makila kendaki na ngope na ndako me tangwa lalika aboye auti kuzali jangu ya wala nzambe ya baraka me el tuzolo ba makila batu wazomi tuneza makila ya ndenge ni nazo santi na kati ya mulimu momoye langa makila wana mbuku zala batu bakumi na makila za ya ntaba za makila ya ngombe salambango ha toko tine doki papa azui azui izala ki ji abonde lipo na ngabi o ekoli makila eza jite izala ki makila makila aleluya tangu papa saleli yango azongi na nda kwa lali na butu azolota azomona lokola azomona lokola nyau azoyela ye na esprit na bomoto boye pitamba fisutuki bwa fungola libanda fungola pocha moni pe nyau voma ya solo sikwaza ke na lisheti ya kanisa ki moyipi abimi nyau wazo tala ye ye pa otala nyau a fente nyau wo nyau wa kimi lisheti wana nde abeti ye sabo nyau wa sota kitine skale lokola mtu ye pa zongi tango zongi wana ayoki nzoto na ye pe komi lokola neti paralize do ke siling makasi azui pe kaka mai ya saleli yango nzoto zongi normal mbasu moko pe abande ko santi ba bwa ke liye mbasu abike lokola ni atinde na parlement muta bwa ka kango funa ye bai na nzela makila oyo minute selemi na tongo apre mikolele ki aye ko mona muta bwa ke la ki mbasu aye ko luka ina masolo ba solola abina masolo sisa makila timoshe like sabat makila yango wana omoni yango yango yo keza malano ya liboso malano ya liboso makila makila na biso makila na biso yango ya amen wana za jite makila esto go betela yusu maboko pona mambo asali betela yusu maboko mususu makasi za papa koyo mususu azomi tu na makila ndenge nini ekomi makila potolobi eza makila okay ça va Elliot ele kimikolo oyo kaya campagne mwana kangamaki na 13h mwana a era kangami na 13h mama bina okende hôpital ti nga moko kom na zana nzamba mugisha na zobonde la pona mwana mama bandiko bonde la pona mwana tangwa zobonde la azobonde la azobonde la okelo ko bobi tika ekaka mama tiki mwana mwana akangamaki neti na 13h ayekola muka lobi na 15h
moi na telemi maman so comprendre te moi na zongi mbalama normal maladie exacte et l'autre mon côté moi na zongi normal oh longa te ah bete la yesu mabo moi na zolo baboye alobi abandaki kobela aumeli mingi abela racine zit ape magana passe ayo kaneti mbuma moko bo ivanda ka yo banja haleluya no kuko lo bate lo banas na lina yo kayo sheri ezalaki ndenge nini sheri ta baiki sakana baninga muninga nginga ya beti nga kude jeno mimi singa sini obela ganini sini zite aha ndengo komakia wa nini nzamba sali mgulu mbunda na kipala bana tuwala kenene ndio kuna wake tumbu mane zate letela yesu mapoko mokolo papa konde la kipona bana eloko ebandaki kotungisa ndoko neti mbuma na zolo pe esili azoka susu eloko wana te alobi mwana na ye azalaka wa te na matadi me azalaki na probleme aza na zemi me aza na zemi ayekofanda kaka boye akwei ntango akwei akomi paralize ngambo moko so paralize wana ezwi ye na zemi tomba komi na hôpital docteur alobi te entre maman na mwana tobo mamoko pour moko atika la pour situation maman komi nango eza très dangereux na semi maman lobite nga na za na nzamba mugisha oya nga akokufa te na mwana na mama bango nyonso bakovivre récupération récupération maman tinde la mwana mwa mai a partir a matadi mwana zui mai ameli yango kuna na hôpital kaka tango azome paralyse pakati mama toyoka yo ezalaki boye tango wakeno akwei bakeno hôpital docteur alobi tokoboma mwana ye azaki komiyeba te abengi locataire ke yakoboma mwana pani en tout cas au moins ke toboma mwana yobika yako sinye locataire alobi nga naza famille na ye te nako sinye te ti batraite mwana mobali na ye pe aza infirmier asalaka na hôpital wana aye komiyeba mai na tinda ava aye komiyeba docteur alobi ke tozoboma mwana alobi mama na ngai asambelaka na parlement céleste mwana na ngai bokoboma ye te ngai pe nakokufa te nakobota normal botika ngai nakende ndako azwi mwa mai wana atindi mobali na ye ake kozwa mwa mai wana aye ameli ntongo etani bazongi na ndako ntango azongi na ndako mpasi akobota ezwi ye ake aboti normal mwana 3 kilo 500 wana elonga te wana elonga esengo nazali nango ya koloba te bandeko na ngai mwana wana azwaka baku toujours mai ya mugisha ebikisaka ye soki bazoloba bosomba mai somba mai mama aye kotemoigne nzambe azalaki arimake na nzoto na ye lokola mpese maladi ya mpese lokola makwanza ya ba oh esuele oni le sala ngai bato musu ba ndo ah ikoza maladi ya mpese effectivement pe ko mona make mpese ko bima nzoto mobimba ezuye mais tanga komi ko ya ana parlement ki cité loko moko te na katika ya campagne yo baba zaki mukusa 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 metanga ba pasaleli kaka mai a mo la kata campagne azongi na yango na mukusa a mo na ngo sute esili yango nyoso yango akume sinzambe ya parlement céleste betele sombo ko makasi azoka bole invitation patoka yo ezalaki bongo ezala kibongo papa na zoka bole be invitation na kena tika la cuisine na ngai na leki na cuisine te na koma boy mama moka benga papa ya kana tali boye na ye ayi singa ah no muli zo mo mbali moko mayele makasi na zo bona yo bo uzala musalate ngana lobi te mama na musalate na lobi na mayele ona moni yo na zo peso flat oza la gérant mais
moi si vas à wap ngana yemsi moi si nangai azai pamba ndangai comme grand frère la bisa bengana kinga moi de faire de place wale zate ngai nazai pamba stananga alubi ko mitungisa te nazala banda ko ebele ya minele na gombe tout partout mubali la nazala poto ala zala mwana te sokyo lingi yaka lendi na ko peso ndaku musala na ebali wale longa te yes. Ana sakolo kutana na biloko ya bongo na vina yo. Hello, eza mokolo na yo. Toyo kaya. Pese mikro. Koko zalazana iloko mokolo. Yes. Ya makasi. Uh-huh. Papa. Loba men. Amen. Vraiment, naza pasteur. Nebi ke ebele bazawa. Baoba yaka luzizi la baibi ngayi. Zamba bato maboma mukolo mususu na faina ndaku nanga na zolanda TV na minui na moni ne komoko bayaka na ye avec na problème fer ba bengane na ndaku papa sa le miracle na porte mon mbongo bimi alléluia we bimbuto za nzamba na baluki na bia waza fantike te peut-être que la boba auto simba na bengi papa langa molimo na bisi ezala mutu moko miracle man miracle yesu maboko makasi maboko la mama bokebi alléluia papa langa bando douté abiope yo sa prophète est-ce que baraka wana zoyo kawana zo mona yopo mona kati na bisi ete na somo na meduma solo mon na mutu wala na otelo wa mususu muko mususu toye to salima deba mo bwe na fam na nga ndo wala betela li solo mira ko mane ya kimi ayeli bosa nga pera sima la landi na landi malemba le mene na suki libanda na bisizam soka za mo sa vina nga ezala ye soka za yete lo wana yeka pa moto yo na mona kaka Ate, abimi libanda. Tama komi libanda, nataki na $60. Noki kati nanga, longola $20. Na bendi likasa wana, alinda kenda, tourne pa kende na landiye. Na ye. Na pendi oloba, alobe logote. Alelo. Na bi, alobi so logote wenene. Nga naba problem, nazo kufati. Na baluki ko banda wala mkomsula matina bis na banosa la deba nai na betri solo bat bandi deba na melongo deba na bi muto na zanzambe na kiti na zo biso $20 na taxi bazolo bani asa zanzambe na zo benga yo mutakisi na bisi bango ngamu na bisa bino za prophet zamba bata maboma donc nzamba konfa na tika na kisi asa musala nzambe fi bien aimé et le calam na ucho kene matadi na yaki avant-hier na kutala kina mama secrétaire na problème au boy moi si na somi boka libala boy libala maintenant na kenaye pa na bango église moko ya makingai na teyi na teyi na teyi na suka na yemi nzembo papa ye makao eleki nga mayele isali nga kobanga. Bien aimé, pendant que nous sommes là, nous avons un miracle mané. Tala, miracle bandit l'église, na teya, na loba, na banon rappelé ensemble $20 ouana. Bien aimé, nous sommes là, miracle ya somme, batu baso bika bikamo. Et loko ona, et loko meminga ona, tiki même église, pour la côté mané, lobi li susu, na zaki na zamba la lozizil. Ah, moussa la nzamba, zoumou na mamno loba. Na komi na luzizi la papa na nga moli mwazalaki aduta na ye papa na nga boya ka ye men na ye pou na tele ni papa pe singa shere aja fani na ye na kate na zamba na teya na bina oteya te na pe si fimo wazalaki wana akambarabana a wano teya na mote mata wana fani na soba rabi zamba convaincre papa nanga andima ke mutu asa ansam yes nandika papa nanga andima ah webi pa telemi
tant la yemi zemona ya yemakaka eleki nga mayele zemona le koma chanson fétiche nanga tant la bandiko yemba miso fongwami na bandi miracle na suka na baluka na tali papa nanga na bi wala problème a libala zambe ya baraka a opeso $500 etikali tozara ane ya miracle mane papa osa nzambe amen c'est na témoigner pour l'équipe. Moi, c'est ma kili. Moi, ça boit libala. Abi, la balati, la tika libala. Mais la yé, ah, on a roulé là. Nandimi zambé na yo, on a dit ma outa. Na mon aïe, la tèvre na yé biotu. Na zon dima. Na lobi, a kende, pe. Na limita la yé. Mais la on dima la zambé na. Ok, la wap. A quoi vous jetez? Hey, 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 hey. Poussana na komba Jésus-Christ ya Nazareth. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Na tia faveur likolo ya vina yo. Yes. Ndenge toyokani. Mwasa kokenda te. Kaka ye. Kaka ye. Bete la Yesu maboko na milolo. Yo salobaga. Eko kishamaka. Eleki ngamaye. Esali na kobana. Aina kende. Nazuri na Yesu. Jesus. Papa na kombo na Yesu. We pray for extraordinary visitation tonight. To sobonde la pona visitation extraordinaire na poko lelo. Tonight I declare. Lelo na na declare. That the Holy Ghost himself. Etenguya na molimo mosham. Is gonna show up. Eko mimoni sana katine sika. To heal. Sabato. To save. Ko kango la bato. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu. Yes, amen. This is Parliament Celeste. We are broadcasting from the Kinshasa. Mettre à partir de Kinshasa na limité Congo RDC. Tozana RDC na Congo. Commune limité. Tozana commune limité. Avenue Charpentier. Tozana balabala Charpentier. Numéro 1431. 1431. Welcome to this program. Soyez les bienvenus na program oyo. It's called Salabikamo. To bengango Salabikamo. And in the next few minutes. Pe dans peu de temps là. You will see miracles. Okomona miracle ndenge to lobi. Amen na yeza wapi. We want to ask you one thing joining us tonight. Na lingi ko senga na yo oyo zale ko landa biso. Angola, Canada. Ozala na Angola na Canada. USA, France. Ozana États-Unis na France. We are having a crusade. Tozana croisade. You can partner with us with your finances. La croisade wana okoko supporter biso na nja na mbongo nayo. Send your offering. Tende la biso offering nayo. There is my number on your screen. Numero na nga ezangwa na ekran nayo. Our account number is on your screen. Pe numero na compte na biso ezana ekran nayo. If you're a child of God, sukoza mwana na njamba, send your offering. Tende la biso offering nayo. And I'm going to pray for you 7 days. Na kobonde la pona yo 7 jours. Send also your racket. Tende la biso pe racket nayo. I'm going to pray. Na kobonde la. And the God who has helped these people. Pe njambe oya zoko sunga batoyo. Will help you. Yepe akosunga yo. Whether you're in France. Esika nyasa na France. Whether you're in Belgium. Atana Belgique. In USA. Na États-Unis. London. Na Londres. Send your offering. Tende la biso offering. Please. S'il vous plaît. Without you. Kozanga yo. We can do it. Tokoko sale lokote. We depend on you. Tozaliko dependre na yo. God is depending on you. Nzambe azaliko dependre pena kamwa. Send your offering. Tinda yango. God bless you. Amen. Nzama pambo la bazana poto pepela bango. Pepela bango nyoso. Ba o bazana poto. Bazana poto. Bazola na biso. God bless you. Nzambe apambo la bino. Kasarema Blaise. Kasarema Blaise nzambe apambo la yo with your wife. Ilongo na mwasi na yo. For broadcasting our programs around the world. But yonde uzoko lekisa ba program na biso mukile mo bimba. We pray that Kasarema will go higher. Tozobonde lete Kasarema yoko kene mosika po to sala biso. Na pambo liyo. To beteli famia Kasarema maboko. Papa Blaise na mwasi na yepe to betele maboko. To yebiye teme. Maboko. Betele maboko kaka. Amen. Mwana ya Blaise na mwasi na yepe. Maboko makasi, maboko makasi. And you shall receive power. Et vous recevrez une puissance.
When the Holy Ghost, le Saint Esprit, comes upon you, survenant sur vous, is my message tonight. Wana eza message nangai alelo. Are you ready for power? Est-ce que vous allez prêt pour la puissance? Loba meni abia, vous êtes prêt pour la puissance? Acts chapter 2. Nous allons dans Acts chapitre 2. We begin from verse 1. Tokobana na verse liboso. And you shall receive power. Et vous recevrez une puissance. How many of you came ready for power? Combien baza prêt baza nguya lelo? Do you want money or you want power? Olingi olingi mbongo to olingi nguya. Kozala lokola chauffeur ya docteur te. Hein? Chauffeur ya docteur atuna ye papa olingi musala soit olingi mbongo mbala lobe. Na lingi mbongo. Oh, batune olingi musala olingi mbongo papa. Na lingi mbongo. Oh. Ba ibise malamoko tenda na telephone to efase. Eh. Pour musala nde benda ganini. Mbongo. Siko na tuni olingi nguya olingi mbongo. Nguya ya kozwa nini? Mbongo. C'est ça. Bete la Yesu maboko. Nguya ko na mbongo. Hey! Hey! Olingi libala olingi nguya. Nguya. Olingi voyage olingi nguya. Nguya. Zwa yango na kombo ya Jezi. Na zwi yango. Lo mutunye sakotia demande. Tia kanguya ya molimo sante. Amen. Ah, tombola babo koloba latisanga Jésus. Latisanga Jésus. Acts chapter, hein? Verse 1. Mama tozana Acts chapitre 2 verset 1. Come on, let us peluse. Tozoko tanga wana. Totangi na kombo na Yesu. Elingi kolobani. Na tongo ya mokolo. Tango mokolo ya Pentecoste komaki. When the day of Pentecost arrived. Tango mokolo ya Pentecoste ekomaki. Bandiminyoso basangana ke sika moko. Bandiminyoso basangani bisika moko na kati ya sodier. Tunafaze okota ka sodier. Kukamba. Basangani kobeta masolo. Te. Basangani kotonga baninga. Te. Meta l'église ya lelo soki bandimi basangani ezaka kotonga pasteur. Ezaka koloba maloba ya pamba. Mais batoyo basangandi bazana cause. Basolo ka richesse moko oyebona na gana miso. Yes, basangandi po babeta masolo ya église. Te, basangandi po babeta masolo ya bandimi te. Basangandi po na eloko moko toyokango. Yes, basangandi. Nambala moko makelele uti na likolo. Mala moko makelele uti ya likolo. Eza miibi? Te. Malamoko makelele euti likolo. Yes. Ah, topola maboko lobana zozela makelele wana lelo. Na zozela makelele wana lelo. Yo kalelo sokotie demande te zozelo route. Amen. S'il te plaît, yo zozela wana oh mukisha yako simbanga. Ah ah. Oh etape tokomi eza mukisha simbanga te. Non, eza ya mzambe ya mukisha simbanga. Bisika na za simbanga. Ata na za libanda na vandi kuna na sena kate simbanga. Simbanga. Ngozo yo kamongongo nanga. Mzambe nanga za bisika nyoso fasi. Amen. Ah pesa na meni ya bien. Na lobi amen. Quelque malade aux anangos. Attends, aux malades, il est paralysé. Yes. Yuka kantia bondimika kondima el tokobele la molimo mosante na yebisioke yes le lo ezala suka malade wana. Amen. Ah yoka soki na zuti par so ba kondima asilisi mosante eh makelele lo ba me eska na zala mutakota wana kondima maye yo pesanga fire ya molaidi fire. Alobini ni mama. Ezala kilokola mupepe makase to ezala kilokola. Ezala kilokola mupepe te. Lokola. Lokola. Amen. Ezala kilokola. Bazo kama expliqué loke kote li bango bazo comprendre yango. Bazo solite. Bazo kama loba ya mokili. Poba expliqué loke komi na vina bango bazo kokate. Balobi ezala lokola. Lokola. Mupepe meza mupepe te. Molimo mosanto azala ka mupepe te. Molimo mosanto azala mutu. Azala miso amonaka. Amonaka. Azala munoko alobaka. Alobaka. Azala maboko asimba. Asimba. Azala makolo atambola. Atambola. Kono zoze la mongisha.
Zela le ona ko sambe la mo na molimo mo sambe. Yesereba. Molimo mo santa za mutulo. Yereba sha. Azalo ko la mugish. Seba. Azana mutu. Azana matoi. Matoi. Azana mishoto. Azana soko. Mabop molingo mo na ye. Eh. Yoka vendredi yozalaki awate ko kama na tuni batu nani balingi ba mona Yesu batu atie maboko likolo na lobi okengana zo sambela yo sikoka na opeso 1 minute kendo visiter lol yes aprozonga sikoba musole eh nakufa aya bako makufa te kufa te ponan osali nanu elokote yo fukufa na age ya 120 ans oui yo kamene na bango ah 120 ans de kufi. Yo makama kokufate. Yes. Elo na osenga visiter hotel apoko ndimanesa la nini? E mata. Omoninga Yesu nangaza ya tikotaka. Makambo ya religion te omoni Jésus, Jésus no. Soko 2000 elo na kosambela. Okoti na lolo omoni 1 minute osale nini? Osonge. Pe bisikani osokoza lokoloba. Ah, Yesu aza. Mukisha sambela po na miso nanga na kiti na se 1 minute na zongi likolo na monaka Yesu. Yes. Papa vendredi passé na sambeli po na mama akoti na throne ya nzambe pe amoni na kiti ya nzambe mama wanaza azawa bamo ya vendredi oyo monaka throne ya nzambe akota ki throne siko era zonga ki moya expliquer na maloba ya mokili ezala ki malobi amona ki kiti lokola or kiti mnene ya mama wanaza wapi azakuna na sema mama usana kwa nazo mama loba pusa kama mbango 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 ngana sa mtu ya pratique eh. Tiko tak pref pref o eglise za eglise ya pref yes mama yebu sabato el na touche yo na sambeli ukoti na lola aha le papa ye wana azo sambe bwana moli fwe moko akwelinga na makongo ah akwelinga na makundeni siku ngaba liko pusa na nekibwe na ukakakai et maman que j'inga awa boum natin yon alo galopi eh et comme si nan inga natele ma boye na soko kake natele ma boye na soko kate na osote neti na otemwa likoye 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 ngabi na bandika ke boye kou ninga na boye nande na bambana ka na heba kate na komi a me na komi awa sikoyo na so mouna kaka sa mwande ngwana na mouna kaka moutou moko boye ya somo avant de la quitter, maman, maman, oh, ba ay ba tu es belle ba chaka ma bako na bango mwe ba sala ka ba sala ka ngapi na chika riki mewana toba eh na lo bien na kwa ki oli ba ko pika la kuna sa mate oli ba ko pika papa sa mwe le kaki sa mwe makasi ngabi na kombi wa pie sibo nande na kuma kya na muri kamba moko kobi amadi bani ko pesa nga somo kuti danda ko babi ko mi suma li ma yunga bia kuti ka nga penda ndina sala na si sunga ite no na ko kake letela yes maboko let me tell you makambo ya lola mo expliquer ngo na langage ya mokilo exacte nati ndaye kuno mona nana liga ko takuna masuba ndembe ba masuba to pamba ya pamba mais osan ni mama kambo nana linga kota kuna tayini okay lo bana za pre na ko tse ka la bingi amen lo bana za pre na za pre zuru usambela ka yesu na lingi na mona yo okazo yango yo mukisha zo sambela batu ko tana lo la bakuta na yesu a fast boy eh mona eske ezalaka okay ko tuna eme tuna ko yo lingi to ndima biloko ni soki ba yemso ka bila zalaka ko ndima te okondima mwoko beta ata santa na Kinshasa nano kota nda kuna ete tiko Yesu pe aza realite lokola kabila aza realite eh okombina na ona soloba eh oui ndima yebiso avani pemelo ndima ndima mama moni kiti mwa explique kiti waneza exacte na masina kuneza la kate eh na gombe kiti waneza exacte la kate
aluki maloba pa expliquer ba tukite azoko kati maloba ezwamite akomi kuna azupe rhythm ah na oti dio ma rhythm uko so rhythm moko elo kokota kuna Siko mutazo mituna eza na sens nini oui poko ndima ya batwe vanda na likolo yango ya nzambe batu ba comprendre Yesu aza viva yes lelo soko kutani na Yesu kutani na miso monio sololi na yepoi atokwe yo komi komela masango koloba no na mona kie na mona kie na yemi mutu wana za awa pesa nga meni ya molai amen lokola lokola bongo bango bongo bamoni biloko mine bamoni biloko bimeli bango lokola moto bamoni biloko bimile bango azobeta lisolo biloko bimile bango lokola moto pe kabwani ezalaki lokola lolemo pe eyeko vanda na moto ya moto moko moko na kati na bango and they receive tongues of fire upon their heads et de langues semblables à des langues de feu leur apparurent séparées les unes des autres bango nyonso bayeko tonda na molimo mosanto bayeko tonda na molimo mosanto pe babandi koloba na minoko mosusu ndenge molimo ya azalaki kolobisa bango bayuda mosusu ya mitema malamu bazalaki kovanda na Yerusalemu bango bautaki na bikolo nyonso ya mokili mobimba tango mingongo yango eyokani bato ebele baye kotonda na wana mpe bakamwe mingi moto moko na moko ayokaki bondimi ayokaki bandimi bazali koloba na monoko na ye ya mboka bakamwe mingi mpenza mpe batunani baoyo bazali koloba bazali bango nyonso bato ya Galilei te bazali bango nyonso bato ya Galilei te bongo ndenge nini moto na moto na kati na biso ayoki bango bazali koloba na monoko na ye ya mboka awa na kati na biso tozali na bato ya Parte ya Media na ya Elam bato mosusu bavandaka na Mesopotami na region ya Yude na Kapadose na Pompe na region ya Asia na Frazie pe na Panifilia na Egypte pe na ndambo ya Libya oyo ezali pene pene ya Sirene bamosusu bawuti na Rome bato mosusu babotami na Yuda bamosusu bakoma kosambela banzambe ya Bayuda bato mosusu bawuti na esanga ya Crete mpe to na Arabia biso nyonso tozali koyoka bango bazali kosakola misala minene ya nzambe na minoko na bino ya mboka bongo nyonso bakamwe mpenza mayele bango nyonso bakamwe mpenza mayele te bango batunani makambo nini wana kasi bato mosusu bazalaki koseka mpe balobi balangwe masanga bandoki basakaka te amen eloko ya nzambe bazoloba nini masanga okanisi kokritike bandi lelo te bato batondi molimo mosantu bazosambela me baoyo bayebaki nzambe te balobi wana bakuti komela biere wana eza kuit tala endanga azosambela wana turbo te amele turbo nasakola nasakola sakola bongo Pierre atelemi na batoma mosusu jomi na moko mala liboso Pierre atelema amen nazotelemesa yo na generation na amen nalobi nazotelemesa yo ozala mutu na generation na yo amen Pierre mutu atanga te he was not educated atanga te he was not anybody azalaki mutukutu te but when the Holy Spirit came upon him kasi tango mulimo musanto yagi likolo na ye he became another man akomaki moto mosusu and the Bible says baby belobi for the first time kona mbala liboso he stood atelemi I prophesy to you na sakoli pona yo in the name of Jesus on no the Jesus you will stand yoko telema when power comes tango mwego yali kolo na yo you will stand oko telema your family na famina yo you will stand oko telema in your business na mabomo na yo you will stand oko telema what you need enyeho is power wazana bosenda ezali kaka nguye and the Bible says sedi belobi they were in the upper room bazalaki na sombra likolo what are they doing bazako sala nini they were praying bazobondela they
waiting on God. They were not asking for marriage. They were not asking for money. They were not asking for voyage. They were asking for the infilling power of the Holy Ghost. And the Bible says, as they were waiting, they heard. You will hear. You will hear. When the Holy Ghost comes, you hear. When the Holy Ghost comes, you know. Yoko yeba. Nana lo biambe. In the name of Jesus, I prophesy. Tonight you will not miss it. Miss it. You will not miss it. You will not miss it. Yoko yebe zaya yoko zanga. Ladies and gentlemen, this is a time. This is a time to come together in fasting and prayer as a church in Sodier. We come together to pray for empowerment. Ladies and gentlemen, I read in my Bible. I read in my Bible. The Holy Ghost came. But he never went back. Me azonga kite. Amen. I don't have a verse in my Bible where they say he returned. Have you ever read it? That means he's still here. To help you. Put a demand. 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 Azonga te mwana zamba zananu awa. Azali na sawa. Mabokeza le likoloba azawa. Azawa. Yes. Tuzo tanga azoni ingisha mabele. Batuwa bazibia mbakie mote bimina mituna bango. Amen. Mabele bandiko ningani. Yes. Batondi monimo mosanto. Amen. Ataba salakina mamaledikisho mamaledikisho bandiko lupaka minute one. Yes. Oibi nzamba zanzamba ya 100 jours te. Eh. Azanzamba ya 40 jours deliverance te. Eh. Nzamba ya mugisha zanzamba ya tiko. Tiko tak. Yoso kozoze la deliverance 40 jours. Direct direct. Na zana angote. Loko na koye bisayo. Mwana ya nzambe. Oye za taya mwana nyoso ya nzambe. Yanzambe. Ah, sokeza biloko akolio tiango pembeni. Amen. Sokeza fufu tiango pembeni. Loba lelo na kotota na kati ya sode. Lelo na kotota na kati ya sode. Moko ya sika. Yes. Ala tisangangu ya moko ya sika. Uya ya sika. Ala tisangangu ya molimo mosa. Uya ya molimo san. Ya. Yes, yes, yes. Mwana ya zambe. Mwana ya zambe. Soko latingo ya molimo mosantu. Amen. Bando kiwa kosakana na yote. Hey. Mamba suwane kosakana na ngote. Kotondingo ya molimo. Santo! Ezana biloko mokezo sakana na yo lelo. Metonda nguya wano mwana soke kusakana na yo. Ezana mavi moko ya kolia malewa. We soke otondi molimo mosanto. Ozolo mwana via malewa lewa lewa. Amen! Yalala ya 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 na sakola na sakola tena sakola lelo na ligimo limo mosanta sakole na batu ye moko asimba yo ala yes. Kisayo bisika bataba tia etoare na yo ala kisayo poko soki na sakoli e batu bakomi kolo ah ye kaka na monaka lelo na lingi yo po sala nini omona na Yesu moka fongola miso na yo omona makambo na oh. Yes. Naloba naloba te. Loba. Na sakola na sakola te. Sakola. Na Acts the Apostles chapitre 3. Bibele lobima uti kotonda molimo ya Nzambe. Yes. Pierre na Job azoke na prière. Bakuta ni mutazo senga na porte ya église. Mutu wana bandiko senga bango. Me bango ba uti kana chambre uti ba uti kolate loko moko. Nguya. Eloko wana ba lati eza mbongo te. Ah. Eloko wana ba lati eza loko ordinaire te. Te. Eza eloko moko extraordinaire. Ya extraordinaire. Mwana ya Nzambe denge na zote ya boy.
Zala pre, ningi soya fadi pe mena yo zala pre. Zala pre, ningi soye. Zala pre, zala pre, zala pre, zala pre. Yepse zala pre, zala pre, zala pre, zala pre. Zala pre, moto. Yes. Kaya ya ya. Ba uti kolata yango mutwana bandiko senga bango. Mokabolela ngambongo, mokabolela ngambongo, mokabolela ngambongo. Balobi mbongo wana nalo tozwite. Tozwi nalo te poto uti kozwa power. Nguya. O ebendaga mbongo. S'il te plaît papa, mbongo tozwi nalo te. Mais oto uti kozwa nde toko partager. Toko kabola. Mwana nzambe ona uti kozwa butu mubimba na kati ya priye na yeko partage na yo. Amen. Na yeko partage na yo. Oh, oh. Na ya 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 ya. Yes. Na yeko partage na yo. Na zomo ne loko yo soke ya likolo na yo. Amen. Ezo tinda yo na Belgique. Hey. Poma bele ya Belgique ningana. Ne loko yo soke ya likolo na yo. Yes. Ozo ningisa Londres. Londres. Ne loko yo soke ya likolo ya. Soke ye. Abibaka vie ordinaire. Vie ordinaire. Komi na vie extraordinaire. Ordinaire. Na sakoli vie extraordinaire. Sakola. Olongui na vie ordinaire. Vie ordinaire. Komi na vie extraordinaire. Na komi extraordinaire. Pote kotele mela yote. Moto. Yoko longa poto. Hey, hey, Koko hey. Koko manda kuna poto. Na kolonga poto. Koko zara na musala Nako na poto. Koko manda kume musala. Soko za musali ya nzambe. Na za musala. Na zomono zome marefe. Na zome marefe. Na mboko ya mamundele. Na mboko ya mundele. Na zo santire. Na santire. Eloke zo ya likolo na yo. Eloko. E ningisa kama. E ningisa kama bele. The Bible says in Deuteronomy 18, verse 8. Bible lobi na Deuteronomy chapter 17. You shall remember the Lord your God. Boko kanisa nzambe na bino. For it is He who gives power. Pote yende apesa kanguya. Amen. Amen, Zali. To make money. Kozwa mbongo. You shall remember the Lord your God. Boko kanisan kolon zambe na bino. It is He who gives power. Pote yende apesa kanguya. To make wealth. Ete bo sala bozui. That means. You don't need people to give money. You need the power to attract money. Amen. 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 That is what the church has forgotten. Do you think the occultist? Do you think they go in desert to receive money? No, they go to receive power. How do they receive it? They sacrifice their children. Na sacrifice ko pesa bana. And the spirits of their children. Molimo tango ya mwana wana. Begin to attract money. Abani ko benda siko mbongo. Omona mutu azala boutique. Eh. Me aboma mutu. Me mutu molimo ya mutu wana. Ele tele magalibo sa porte na ye. Yango ne bende la gaye. Mbongo. Batu bakili so benda. Ezo benga bakili ya. Ah. Po ma famille. Alexa famille nyoso na makisi. Eh. Eza makamo ye esprit. Siko kuna ba pesi yangu ya. Bingu yangu ya. Photocopie en Guyane. Mwa Nguya meke meke. A signé contrat à 20 ans. Na sima ya 20 ans akufa pe mbongo nyo sezonga na deuxième monde. Mais bino moko tika la sima na imo tika la ko souffrir. Menzaba za bongote. Alobi moko kanisanga, moko kanisanga na zela nini? Ya dim. Na offrande na bino. Po ezanga na pesa gabino force. Ezanga mbe na pesa gabino Nguya ya kozwa bozwi. Mbongo. Beta maboko na milolo. Yoka. Molimo ya nzambe soka ayepo na yo. Yes. Ayeko pesa force. Okota wenze oteka koleka batu nyoso. Amen. Tobaza kuna wazo sima sima makisi. Yo soko komi wana. Mwani yes. Zope la kawana. Oh, oh. Obwaki makila ya Yesu. Amen. Oposode bisika wana. Makisi na bangu elimwe. Elimwe. Reperasyo ya salemi. Amen. Babu na nyoso elu kelkise. Amadikolo ema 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 ri. Akotaka mezo nini. Mezo nini. Akotaka mezo nini. Mezo ya lola. Zama kambo ya mezo te. Hey. Ayambaki molimo ya nzambe. Yes. Likolo ya vina ye. Sema. Opesi ya force. Nguya. Ya bozu. Ya bozu. Amen. Ayambi yango. Mama to sambele pona maya koti kaka na wenze. Yes. Sopi force. Eh. Alobibo ibatu wa sambi loko na ye. Ah. Kaka ya tiku. Tak.
attaque. Le lona zo sakola pona. Sakola. Nguya oye se ye li kolona yi. Hey, hey, hey. Eza la demo moko te kotika la nazo. Amen. Singa bakanga na mboka. Sema. Eko kotika ojodu. Yes. Ayoko loba na nani. Nalai. Eko vivre miracle man. Nako vika yango. Eko vivre miracle man. Nongo ya miracle. Nongo zo lokalize. Yes. Kwa wabandeka ko pesa ma promise wa pesa gate. Na pesa. Nya koya li kolona yo. Nya. Ko pesa bango force. Wa pesa yo. Sema. Salem, ne vous envoie que Salem. Et Salem, il a combattu Jésus. Et toi, c'est. Ezopela na kacha fina yo zo simba yo ezo simba ezawana na makolo na yo na zoto ndengo zo buaka wana ofrande zo buaka mote zo lata yo mote zo kota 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 yo tala mote zo simba mate zo bata yangwala ezo simba yo baki na wote kima na yako waka yangwala ni wala yo yangwala ni wala yo ezo simba ezali kola na yo ezali kola na yo Classe Bakiti, nous vannes à Motonius au classe qui tombe dans le Je casse le guerre.
Shake us again, Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Just so come on, my Holy Spirit, you are welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace. Outside fire, there goes the fire. What on one? Libanda fire. What? Fire. Motor. Fire. Motor. I release it. Fire. I libere mot. Fire. Mot. I release fire. I libere mot. Fire. I libere. Fire over here. Motor. Fire. Motor. Fire. Motor. Pack. Yes. Take it. Simba. Take it. Yamba. Outside fire. Mot. Fire. Mot. Fire. Motor. Fire. Motor. Fire. Motor. Kamata. Yamba. Fire. Mot. Fire. Moto. Bishika batia yo. Yes. Mote ezali kolona yo. Yes. Mote ezali kolona yo. Yes. Bishika nyoso batia yo. Ozo bima kuna. Take it. Yamba. Yamba yango. Take it. Sente. Fire. Beta baka sente ba. Take the fire. Yama mot. Take the fire. Yama mot. Maboko ezala di koloko tala boko kishate. Maboko ya kotongwa mani koloko kitsa maboko te. Take it. Zala concentre. Take it. Yamba. Everywhere. Receive the fire. Yamba mot. Receive the fire. Yamba moto. There goes the breath of God. Moto yanguana. There goes the breath of God. We are moto. There goes the breath of God. We are moto. You will speak in tongues. When the Holy Ghost comes on you. When the Holy Ghost comes on you. Baba teke. Yes. Yes. Touch Seba. There goes the fire. There goes the fire. Receive it. Yes. Fire. Fire. Moto. Let the fire of God come upon you now. Receive the fire. Receive the fire. Take it. Take it in the name of Jesus. Take the fire. Every problem is ending in you. When the comes upon you. Take it, Yamba. God is moving. God is speaking. In the name of Jesus, when the Holy Ghost shall come upon you. Take it, Yamba. Holy Spirit, you are welcome. In this place, Omnipotent Father, of mercy and grace, you are welcome. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. I command miracles to happen.
commande miracle salama. Now. Siko, siko, I command siko. Every sickness. Na commande maladi nyos. Come out of their body. Imana joto raba. Come out. Bima. Raise your hand. Tombola mabuk. We are going to shout fire. Boko ganga moto. Three times. Trois fois. Are you ready? Est-ce que vous êtes prêt? Are you ready? Boko ganga fire trois fois. Vous êtes prêt? Are you ready? Vous êtes prêt? I can't hear you. Are you ready? Azo yokate, est-ce que vous êtes prêt? Are you ready? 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 Vous êtes prêt? Fire! Bele la troisième malade n'yo se kangizo tona yo. Yes. Na somo nezoli moi. Amen. Repela.
Poboma na kokanga yuna masinga na pelisi moto na katikati ya aveni na kati ya iglizi teme na katikati ya aveni bisika nyoso na lobina ispuri ya ma kaa kenda tinda faya kotoe trofa faya faya tinda faya tinda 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 pelisa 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 Oh non, papa, combien on a? Hein? Combien on a? Elvi. Ah, aux Zawad. La zone en armée céleste. Armée céleste. Ce qu'on est à prier aux autres sentiers, Neni. Les sentiers, nous nous sommes en main. Les sentiers, mon livre, je bima. Oli monsieur Bima, oli monsieur Bima. Bonne année à Kangio. Bakanga basinga. Oli ma singa on est tika. Té, elongwa. O koloni. Lelo kaka lelo. In Jesus. Papa na yasawa. Papa, moi Eudine. Abela ki liboma. A komangi troublé na ba esprit ya ba quartier, ya ba dragon, ya ba guerrier, ya ba benita. Sko. Omona eloko nzamba zo salawa. Namoni bikamo na nzambe o asali kati na bomo enayi na moma o. Fongolai. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. What tika? What place are you going to space? What's going to space? Space, space, Father, oh mercy and grace. You are welcome. Okay, Papa, tell him.
place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome. Water is life. My example, water is life. My example, in the beginning, the Spirit of the Lord, l'Esprit de Dieu, hovered upon the waters, se mouvait sur les eaux. In the beginning, Nebandeli, the Spirit of the Lord, Molimo na Nzambe, hovered upon the waters. Azako tambola likolo na mai. Okay, talanga. Komo na nani? Moto aliboma talanga. Komo na nani? Komo na Elvis. Elvis kima kuna ozonga. Kima. Elvis kima mbago kima. Oh, muto azala ki aliboma. Eh. Kala. Kima Elvis. Kima mbago. Kima singa. Hey, aboy masinga. Mutaye ya kokanga masinga. Hey, koma tina kwa Elvis. Yes, mutaye ya kokanga masinga. Elvis, akomi ko moko. Abiki. Maboko anes. Betela Yesu maboko akasi moto. Zonga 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 zonga. Zonga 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 zonga. Elvis zonga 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 zonga. Zonga zonga Elvis. Elvis yako zonga. Zonga zonga zonga. Kima ozonga, kima ozonga, kima kozonga. Hey, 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 yaka, hey. Elvis, yaka, yaka, yaka. Hey, hey, kima, kima, kima. Kima mambo, kima mambo, kima mambo. Hey, hey, hey. You are welcome in this place. Elvis, Elvis. Yes, you're Zamba, living here. Ah, Simba. Oko sala liboma te. Amen. Nana yena mutu alibomo. Mutu ayakina Elvis wapi ye? Oyo msusu. Ah, oyo msusu wana. Okay, yo micro. Mutu micro kuna. Eh, na yakina na libo. Pil. Bo, soka iba kibiloka bato, soka singba kisi ngala ebite. Depuis to komi a 3 mois, lelo muri manika okusenga kota bazama ko kale ba partout partout. Na lemi na sokota nganga ba kisi ngina ndenge. Me na mona kina television. Bo na potre mukisha, yango na yeke no atobik sababe na mieki po kabika. Asali combien de Azai boy? Asali scoop 3 mois depuis mai. Les lots sont qui août, sont qui septembre, n'a habité. Bon, résultat exact. In the beginning, Nebandeli, the Spirit of God, l'Esprit de Dieu, hovered upon the water. Yako tambo la dikolo na mai. Simba telema. Simba ye. Holy Spirit, welcome in this place. Holy Spirit. You are welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace. You are welcome in this place. Asokoli olipoma mopimba etika vinai. Fire trois fois. Fire! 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 Fongola. God has done it. Zamba sasali bo fongola eba singa. God has done it. Zamba sali. God has done it. Zamba sali ango. God has done it. Zamba sali. Papa kombo na yo na micro. Botu na kombo na ye. Cha micro. Kombo na nga amuko. Awo sawap. Na ebite ya. Ah. Tala bi. Na ebite na monika groupe wa batu ebele. Na bangi fo. A moni batu. Na ebite. Na ebite na ndenga na komi awa. Kozo santini. Na batu. Na komi awa ndenga nini? O nan. Soko tali azam bali azam wasi. Yes. Na moni ya mwasi. Trajolo bawana. Na ligo okima kuna pe ozonga. Kima. My goodness. Kima ozonga yao. Maboke za yana. Ya Yesu. Zonga. Yako zonga. Zonga. Yaka. Zonga. Yaka. Zonga. Yako zonga. My goodness. Hey. Jesus is healing madness here, people. Yesu azali ko bigisa bat maboma wa. Jesus is healing madness. Yesu azo bigisa di boma. Maboko wane za yana. Detela nanu Yesu maboko makasi makamwezele kawa. Nana yena yi. Mabome zo kende. Micro est solo, micro, micro, micro. Yep, sanga azaraki boy. Bataki boy, tena. Ya
Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. C'est bien? Bien. Ça va bien. Lobana ko za la gali bon matin. Lobana ko zo gali bon matin. Na uzo ali bon matin. Na ko sali la kanzambe. Na usali la kanzambe. Fina ngamo bibi. Fina ngamo bima. Na biki. Na biki. Amen. Amen. Touch. Shiba. Dete la Yesu mama ko. Touch. Shiba. You are welcome in this place. Natuna, ozo suba na mbeto lisusu. Te papa. Hein? Te papa. Depuis abonde la kipona angana na zomona lisusu mkambwana te. O suba na mbeto panda de combien d'années? 13 ans papa. 13 ans. Skoza na ajini. Nzala na kokisi 42 ans. O suba kaka na mbeto. Na suba na la ko suba kaka na mbeto avant o sambe la pona ngai. Sko mi bali mususu ba pagogo ba epo da ko suba na mbeto. Et on vous a rendu un papa. Fatinias. 13 ans. À Soubaganambe. Yes. À Kotiao. Picotak. Masuba. Et Katani. Hello, à Soubaganambe. Mettez la taille sur ma bombe. You are welcome in this place. Kolongo no ya nzoto ina ya kokendeli susu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse a memeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyoso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na machine maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir pe salite elingi koloba maladi nyoso ya nzoto na yo ekei yo pe na mbala moko moto a telemi a bikisami pe a tamboli pepele spécialiste Tongo Brian azali ko bikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi ba vertige onga miso kilo estomac etungisa yo mbula na mbula tension ezi la kase batache na nzoto spécialiste Ntongo Brian azali ko bikisa pe ko silisa yango bazali pe na service ya radiologie échographie pe ezali yo laboratoire complet oyo ekotalisa maladi nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue Dilandos na avenue Bonaké numéro 1 na limité industrielle to pe obengi bango na nzela ya singa na lombango penza tala kamata bik kamata papier koma numéro soit noki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du Congo. W, W.